Bonjour à tout le monde, c'est moi Ilmas. En tout cas, je suis en train de faire un petit promenade pendant mon live ici, mais surtout, je dis merci à tous ceux qui aiment mes vidéos, ceux qui me visionnent du début jusqu'à la fin, à ceux qui partagent aussi les vidéos. En tout cas, merci beaucoup, merci, merci, merci beaucoup. Et aussi, bienvenue à ceux qui viennent de s'abonner sur la chaîne des Chroniques du Net TV. En tout cas, vous ne serez jamais déçus. À ceux qui hésitent encore, en tout cas, je vous appellerai aussi de vous abonner. Non. Parce que la place est à tout le monde, le podium est encore là. Entrez, on va danser, on va continuer à faire grandir la chaîne ici ensemble, quoi. Les mamans qui se sont donné le courage, qui se sont donné la peine d'aller marcher, d'aller protester pour valoriser, soit revaloriser encore la valeur d'une femme africaine, pour combattre l'injustice qui sévit dans nos pays africains. Mais il y a une dame au nom de Nana Boduga, une journaliste du Congo, qui est passée sur les plateformes, insulter toutes les mamans qui ont fait les marches des bipolaires. Le Congo a des problèmes sérieux. En tout cas, avant d'entrer dans le vif sujet, je dirais bonjour à tout le monde qui me regarde à cette heure-ci, ceux qui visionnent les chaînes. Je vais m'excuser un peu pour les vents. Vous voyez, je suis en route. Il y aura des voitures qui vont passer. En tout cas, soyez patient avec moi. Mais il faut que le message passe. Non, vraiment. Je fais pour real estate. Naé Bandeli, au commencement. Thank you. Ceux qui ont commencé ainsi de Niki Menga, l'autre était des bipolaires. Aujourd'hui, vers la fin de tous ces problèmes ici, on traite maintenant tous ceux qui supportent Niki Menga et son association des bipolaires. Le monde va où? Je pense que l'association de Niki Menga, elle est là pour défendre la cause africaine, la cause de la femme africaine. Même défendre la cause africaine, ce sont les Congolais qui insultent la cause aussi, la cause. Quelle malchance. Nana Boduga doit avoir des problèmes. Imaginez-vous, Nana Boduga, toi qui ne réfléchis même pas, tu n'étais même pas pour poser des questions. Pourquoi Niki Menga, après plus de 15 ans, c'est aujourd'hui qu'elle vient se prononcer sur les réseaux sociaux. Après 15 ans de silence, toi tu es une dame, tu as des affaires, j'espère bien. Si tu pourrais comprendre la douleur d'une dame, la douleur une dame qui a donné la vie à un homme, elle a abîmé son casier judiciaire pour sauver un homme, l'image d'un homme, pour qu'un homme soit riche, soit connu, soit célèbre un jour. Mais tu vois l'homme là en train de jouir avec l'argent, avec son bonheur, avec une autre femme. Je ne pense pas que tu seras content de voir de telles choses arriver dans la vie. Malheureusement que Mobali Nayo aza starité, aza malanangombe, aza mukala, malheureusement. Donc il faut vivre vie wanate. Celui qui a du succès, une star, Batmet Bawera, ba Kofi, ba Feregola, ba Inosli, ba Fali, Bango, Basina Bango, ba comprendre capacité artiste, artiste, capacité à cause de la célèbre, moi si à célèbre, Bango ba comprendre Ango, yote. Soki lelo Niki Menga est comme ça, à lobby kaka flash. Si les gens ont été na Facebook, na YouTube, à lobby, et ça a flash, à Fanny Naikinia, monde Ningani, kaka na flash à Pamba, monde Tomboki, monde Ningani, pena. A comme une star le plus, surtout Betty Koma Niki Menga na réseaux sociaux, et zo, donc, venine, YouTube, et ça, pour soumbe la open, na ba combo, banine, ba titre, Pamba, Pamba. Thank you. Yena no abimite azo lobaka anina bimisi flash kaka ya pama me makambo ana nyoso ebongo soki abimisi makambo Nana Boduga
soki ozaki ya kolango soki omelaki agene oyo ekomi ntango ya kozonga zonga moto senga pardon mpona bakoba mama wana eloko baza kosala eza mpona yo mpe lobi ekokweela yo injustice wana soki ekomeli yo je ne pense pas ke kozala bien okozala content tala basi oyo baleka na ba injustice wana baza ebele na monde oyo toza na kati ava biso tozala na ta oti na ta lelo mpona kolobela lobi te po moto oyo ayebi lobi mpenza aza te yo bino bosi bomona mpena basi batelemeli injustice na congo na ampleur esika ya youtubeze moto ya youtube aza eloko te ayebani te me eza na bato oyo batelemi kaka moto bayebi te moto ayebani te asala mpe komba te aza mpe kunani kombatanti te bato batelemi balobeli oyebi impact oyo esali deja me ofingi bango babipolaire me basi basali mosala monene bino bato bozalaka na miso ya mike nde bokopenaka te eloko bana basi oyo basali ya association ya niki menga basali na belgique basali yango mpe na nini na londres eza acte ya monene bato oyo baza babatalaka mosika basi bayebi pourkui botika kobombaka nini baverité fali boza kobebisela ye carriere na biloko ya bo ere oza kofinga mwasi mama ya bana na ye bipolaire bamama oyo basali marshe baza na bana na bango baza mpe na mibali na bango me ofingi bango babipolaire yo ozokomprendre ozomona degré oyo bamama na mibali na bango bakoyoka na bana na bango obengi ofingi mama ya bato ebele bipolaire ofingi basi ya bato babipolaire me bino kaka boza na tandasi ya kofinga me soki moto afingi bino bozokangela bango bashaine soki moto afingi bino bokomi komekota kokotisa bango prison ce qui n'est pas bon donc justice eza kaka mpona bato moko injustice eza kaka mpona bato na kam mosusu nana buduga keba kachimodo keba ozobeta mabe valeria journaliste ezalaka boyte un journaliste ne peut pas être de la sorte Niki Menga n'a jamais insulté, n'a jamais insulté personne. Celui qui a mené les choses ici, sur les réseaux sociaux, c'est la sœur de Fali Poupa. Moutoua même problème, Ezatina, Eza Nikite. Botika Kosala, Bomema Makambu, Nenge Mokoboe, Bozolinga, Bozo Komemele Makambu, Era Koloba, Bobengye bipolaire. Bino Moko Boza Komema Makambu. Ye awa ofingi ye, ofinga za bipolaire. Soki a Koloba, akome bipolaire. Yo si kokomi nani. Okomi nani aza ndeko na yo te fali mpe aza ndeko na yo te eloko nini ya motuya oyo okomemela biso na réseau sociaux soki eza fali te deja moto ayebi ke eza fali motu na mutu nyonso okolobela eza fali soit dizake bashaine eza kolobela kaka fali bazolia nsima ya fali ere bazali kofinga feregola chaque jour bino mpe bozali kolia ere baza kofinga mama ya feregola baza kofinga bana ya feregola badazina bino bozali kolia mpe soki lelo bato baza kolia mpe na nsima ya fali ou e le problème ya yo soki bato bakoti na facebook na youtube na yo eza kaka fali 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 yo mpe ozolia nsima ya fali tika makelele tika makelele tikela bato makelele bozoba ya pambapamba wana tika olinga olinga te tokolobela fali olinga olinga te tokolobela niki menga olinga olinga te na nakecha mpe akokota na kati oyo boza kobenga soki kwini soki nani nani moto apesa ye kaske ya kikwini nani moto apesa ye kurone ya kikwini wana aza te nani moto apesa fali kurone ya kirwa aza te nani moto apesa kurone aza te ye moko aza komizwela ye moko aza komizwela bamisusu bakofi oyo baza kobenga quadracoraman eza na eloko sembole moko boye asala azwa 4 trofe yango babenga quadraman eza biloko akomikabela te eza biloko bapesi ye ya fali aza komikabela aza komizwela botika koforse biloko aboye kokani nana na buduga bikekoyo neti bapinoki oyo banani bakachimoto iloko aboye sika soki nalobi boye boloba moto afingi nafingi te po azala akokani na biloko oyo esika oyo euti koleka me soki nalobi boye bobi naza kofinga nafingi te eza verité yere aza kofinga bato babipolaire ye soki bafingi ye bobandi koloba oza kofinga basi nazofinga basi te ngai naza kodefendre droit ya mwasi soki mwasi
azana injustice na ko défendre yé, mais soki azana justice été nazana posa ko défendre yé té parce que azabi bango bakomi bato ya kofinga komi na akomi pe na groupe ya banani oyo ya bakarini mokozi bato ya kofinga afingaka tala pe age na yo nana budugo za mwana mukete ozo tala libumu na yo wana oza mama ya mukolo oza ba groupe ya age bakarini mokozi ba quarantaine oza ba age wana donc tika komisa la mwana muke oza sika ero za kotambola na mutu neti de mère ezola kisap ezako pesa position boza ba takolo ngana ku kolekisa penda tali susu jamais ya koloba makambo na yo awa so na lobi makambo parce que ofingi basi ba bipolaire yo mwana mwasi mususu ta kofinga basi mususu ba bipolaire donc ezo simba bien te mwasi ya Congo muta azana passeport te akenda kape libanda te azako finga bana poto bakeneke pamba pamba ba shengene ona bazako beta ngo dada tala batu bakenegi marche ba misu ba uzako uta Allemagne ba zako kenedi na Belgique ko sala marche yoza niveau moko na bango ozo kete kufunga penda bipolaire bozandenge moko te bango baza penza bana kote ya kie bazako azako zwa petre a triche te a evite a futi tre na ye ake Belgique peza na mbongo na yare ale retour me yo mutu zako fanda ka place moko boye na se anzete moi ma kasi tala ba na sima kuna soit disant ba ti ambongo bosala ka place ya mbongo tala image za ko bima sima ba image na yo sima makambo za ko sala ezali kambo ya soni muto boza ko finga sika bino nde boza ko le koloba ko le ka koloba ba twaza ba bikole muto neti ga demere wana azali azala na capacité ko finga ba tupenda aza ko finga ba ye mutu chaque jour azoleka na ba réseaux sociaux kosenga ka mbongo kuti ya kamera ya bambia ya logo neti micro aza kosenga yango po asala emission eza kolakisa deja ke ye aza wana po na mbongo bino nyoso boza ba mandiante wana ezala na nabuduga oyo nani kachimodo ezala demero officiel wana bino nyoso boza ba na ba mandiante boza sima ya mbongo soki lelo fali ya kwei bino nyoso bokokima ye boko kima ye boko banda kusala ba histoire vraie parce que toyebi elle ba boboswani bi elle ezo simba te leska bokime la ba histoire vraie se botali bino ba kusala ka ba histoire vraie bozongi sima bozalaki na makamba histoire vraie te bozalaki kote pou gauche droite elle bo moni ke ezo simba te bokoti na histoire vraie awa pe bokote histoire vraie kala mingi te parce que fali akomi ko omoni kote effectivement eza ko beba ezo eza ko changer bozomona batu bazako bakomi kobetama bokutozo na bino tozo tala kaka bozako finga batu banani ba bipolaire ere bozako betana entre bino bokomi kofinga ma entre bino bokomi komi fingisa bino moko boza ba bipolaire te boza normal ya ba misusu ndo baza mabe bino boza bien. Ah Mungu wangu hii mambo inaenda mbali sana mutasikia bokoyokelo bokoyoke loko sika bino batu boza kofinga naza kopetala bino kaka ena obanda omisa kombo na bino na cheka kaboye surtout ena obanda kota sika koni kolukisa IP na bino na zwi kombo na yo ya Facebook na bimisio na memi, na pesho na justice criminelle na banda kobimisa bino kaka boye parce que Congo eza place ya impolitesse na banda kobimisa bino sika mutu afingi na nalukisi IP na ye poko zwa yo muto zako komanana ozoko ozao koma kombo na yo za wana o change kombo te poko ma oko ma eloko na nini na YouTube ifozala na email za deja registre email wana ata soki okeko sala message wapi esika message no ekokomela ekokotela na YouTube ya mutu ekopesa address ya place wana eloko bobosa na kayango wana internet oyo enaibisa kabino internet oyo ezaka na vie publique te vie privée te eza makambo nyonso eza publique soki nalingi kodetecte esika oza kofanda a partir ya message na yo kaka na koyeba esika ozali bozalaka na keba eza na bato bayebi kosalela internet makasi biso bacongolais baafrika général on ne sait même pas utiliser l'internet yango toyokaka na YouTube suka wana na Facebook eza na makambo ebele eza koleka wana il faut te cultiver pona koyeba
comment quoi ben si comme tu as kofana ngana yebi soki omone batu moko bazaki na Londres baba nae ko benga kufinga ngai pona kufali bazaka kufinga nga bazaka susu te ba benga ka susu te parce que numéro na bango na pesa na justice criminelle pe ba contacta déjà bango bakebisa bango batika ko benga batika la jamais ko benga les susu donc bore o me respecter soto lingi chaîne ya mutute zape émission mukolo ko mona émission oyo o sepeli nango landa yango mais il faut kozala il faut que ça là bas mais ça banini bas commentaire aux épe respectueux wanande banini guideline ya nini ya YouTube erboza ko boza ko abiser nango se mutafundi bino oh yaza la kakutu bo il faut que bino moko bo se discipliner parce que ba chaîne nyoso eza ya blaguité eza place boko tia makelele neti ya kufinga na place nusu il faut que se respecter bon mona kana place na place ya adoyu e batwa sala ka blague kuna za place ba se respectaka mais soyi popol mkeleng ba se respectaka kuna boba na kupesa pe ba tu respect parce que tout le monde n'est pas le même ngana za nouveau youtubeur na za suspendant nouveau te pona sina sali deja ena ezana ba tu bazana 8 ans ba neva na youtube ngana za na ena en tout cas na za komona pona ngana za bien na za dale bo eloko na za kusenga na bino bo se respecter ngana na bosu sala video ona moniki eza bien pona nga nazo sala ngote pona yo nazo sala ngote pona nga en tout cas il faut qu'on se respecte soki omoni ke zo simbate so omoni ke oza na kana makasi kitisa motema yoka video ti na suko boya ko comprendre pourquoi muto aza koloba bilo kwa boy en tout cas bo continue ba video za ntana nga esili ba eza ko kende na sepele mingi ko sala video oyo en tout cas na kupemene ya plage merci na bino batu boza ko soutenir chaîne oyo merci na bino batu boza ko tinda ba appel eza na batu ebele baza ko senga nga numéro na ngeza na ba video ebele kaka ba 7 video na tie numéro te ba numéro ezalaka nango toujours soki botali ba video na nga 2 semaines passé ba numéro na ngezalaka toujours wana affiché benga nga tout le temps mais soki oza ko benga soki ko tina message na WhatsApp eza la moi respectueux botika ba message ya ko finga encouragement eza bon na za pe meilleur te soki eza erreur moko na za ko sala bo encouragenga o lia ko finga ça fait du bien parce que na ko tika te ko sala video na nga parce que o fingi l'essentiel est que o to solo la to za ba to solo la soko mo lika mo mabe o essayer ko guider mutu olia ko finga ero fingi ezo changer logo te parce que lobi na ngoli susu video musiko ya ko finga eza na ngo manduki ya ba faible on est toujours là on est dans les bons bo sabone nenge ba lobaka massivement na nenge ya nyama bokoto ya lura soko bokoto en tout cas on est dans les bons image et ce que za biete boli misa sont ceux qui les appellent bien en tout cas bon limbisa tozo bongisa maleme bino moko boyebi en tout cas je vous laisse et ciao. Thank you.